Bon, babiloko wana vraiment namona yango te. Na bane leka leka leka, namona yango te. Ebale biso ti suka azoloba bilamba alati, papier ya molai, azobwaka bato na ye, bamabanga oyo bamise babwakaka. Ebande biso ti suka émission, okata alobeli ata Nzambe te. Un prophète, un pasteur, je me souviens, en 2021 nazwaka oloba si bapoint oyo, makambo oyo komakoma lelo, baprophète bamenace bato, babeta bato. Nga bamenaçanga. Bamenaçanga parce que nayaka koba bavérité moko boye concernant les prophètes, concernant les pasteurs. Eza dignité. Ntango nazwaka kolobela bapoint wana, nde esalaki ebouge baprophète, bapasteur bakenda. Oyo ya ngai eza mpena vrai, balevanga, babetanga. Oui, otiaka olakisi bafoto kuna, Nouvelle Tendance awa. Babetanga so ezalaka kutu Nzambe te, me nakufa ka mpo na ye koloba vérité. Alors soki oyoba bavérité, bakolukisa yo. So balukisi yo bongo, oza prudent te, bakoboma yo, bakobeta masasi pokufi. Nga babetanga ya lagoni mino ebukana ngai, elongo evimba ngai. Soki na kati na bango mwa mwasi moko alobaka te wana, alataka masque wana, mais ndenge eza mosusu, histoire esila mpo na nga. Mais lelo contraire, lelo ole pasteur ozala exemple à suivre mpo na église na yo, ou bien prophète, mais lelo bakobosala badégâts. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Merci Jésus-Christ, l'abattoir d'amour. Vraiment, kondima kozoka pota mpona vie ya moto ezala sauvé, eza pamba te, pamba te. Naza na mbongo te oya kosomba vie, mbongo kutu ya kosombelaka lipa eza pasi, mbongo ya kobandaka kofuta mpona masumu na ngai, nalingaki ozwa yango wapi? Nga naza na mbongo te oya kosomba vie, mbongo kutu ya kosalela provision, kotia na ndako pasi, mbongo ya kobandaka kofuta mpona masumu na ngai, nalingaki ozwa yango wapi? Nasombaka ntaba mobimba, nasombaka ngombe mobimbe mpo nakende kotumba yango, mpo nazwa bolimbisami ya masumu na ngai. Mpona masumu na ngai nde yokufaki, mpo nazwa bolimbisami nde yokufaki. Merci mpona bolamu yosaleli. Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bien-être after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bien-être can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bien-être look better and reflect youth. Take a pod, mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Mbote, oza tellement ebele en train de suivre bandeko balandi Nouvelle Tendance Télévision, soyez le bienvenu na kati ya émission na bino Grande Causerie ya mokolo na lelo. Nous commençons ici donc esali pena encore une fois bien ya komona que toujours Nouvelle Tendance pe en plus toujours Grande Causerie ezalaka na niveau oyo bopesaka yango, parce que on a fait depuis un certain temps, on n'a pas présenté cette émission Grande Causerie. Vraiment, moi, tant molayi Grande Causerie to présenter yango te, mais à chaque fois boza toujours wana mpona kokomelaka biso, mpona kotunaka mituna, et également mpona kofundaka mpe bato, mpe mpona kopesaka badoléance na bino. Je vous avais promis que bientôt la Grande Causerie, vraiment, nous reprenons avec force et nous voilà. De retour avec force, bandeko, napesi bino mbote ebele. Ça fait mal voir que non, peuple de Dieu, bandeko bozolanda biso, pe bandeko oyo bolandaka biso te, mais je m'excuse, boyokaka masolo ya Grande Causerie, kotala ke lelo eza na eloko moko ezoboma Congo. Là, selon moi, selon baanalyse na nga, eloko moko ezoboma Congo ezali eloko babengi ke non, eloko babengi qui fait quoi, nani azosala nini. Qui fait quoi, nani azosala nini, nde yango wana ezoboma Congo lelo. Parce que lelo tomoni ke biso bajournaliste tolongwe kaka na mosala na biso ya kijournaliste, akomosala makambo toyebi te. Donc nalongwe na nga kosala, kopesa bino bainformation, koprésente baémission, mais nakomi kosala makambo nazomaîtrise te. Pourquoi nazosala yango? Parce que bapesi nga nasala yango mpona gagner mbongo, et puis naza na mutu na nga mo basala yango bien, et tellement tozalaka na ye, nakomi mpe kosala yango. Bato ya bathéâtre bazolinga su kosala bathéâtre te, bakoma ya kosala mosala oyo bazomaîtrise te. Pourquoi? Mpo bamoni ke no, mosala wana nde ezofuta mikolo oyo. Également basali na Nzambe balongwe kaka na kosala mosala ya mosali na mosala oyo Nzambe abenga bango, bakoti na kosala makambo bazomaîtrise te. Pourquoi? Parce que mosala wana yango eza kofuta actuellement. Ezosala vraiment mpasi mpe ezokotangisa mai na miso. Lelo tozomona un journaliste alongwe na journa, alongwe étant journaliste, akomi na ye politicien, akomi na ye journaliste ya émission politique te, mais akomi politicien, mais il maîtrise même pas la politique. Aza komaîtrise politique ata moke te. Ezosala vraiment mpasi voir aujourd'hui un serviteur de Dieu qui devient youtubeur, mais abosani ke non, bacritère ya kozala youtubeur okosangisa yango na bamisala mosusu te. Oza youtubeur, quand tu passes dans des émissions, on vous recevra comme un serviteur de Dieu pendant kozoya kosala makambo ya bayoutubeur basalaka, mais bazobenga yo mosali na Nzambe. Eza place confusion ekomi, place confusion ekomi lelo. S'il faudra dire que non, il faut qu'on dénoncer baantivaleur, oui, il faut qu'on dénonce bantivaleur. C'est ça notre travail, le travail d'un journaliste eza kodénoncer les antivaleurs. C'est ça un journaliste oyo babenga journaliste d'investigation, eza kodénoncer baantivaleur. Bisika azomona ke etambola malamu te, bato bazokosama, aye na yango na télévision avec beaucoup de preuves mpona kotanda yango, koloba ke non, makambo wana bakokosa biso boye boye. Ce n'est pas un serviteur de Dieu ya koya na plateau comme un youtubeur, koloba ke non, je suis venu dénoncer les gens. Non, yo oza na posa ya komona bato ya mabe wana et puis kobenga bango mpona kotinda bango kosala effort ke non, base repentir, kotinda bango na kokende koyambola mpo bazonga na raison, et non faire ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui. Et sur ce plateau, il y a Grande Causerie, mesdames et messieurs, nous avons un invité. Et avec lui, nous avons mettre le point sur le i par rapport à tout ce qui se passe actuellement dans les réseaux sociaux, actuellement, na makambo ya lokuta, na makambo ya solo, na ba vérité mosusu oyo peut-être boyebaki te. Je pense que maintenant, dans cette émission, que vous allez voir que nzokande ezalaki bongo, nzokande ezalaki boye. Assez habitué ya émission oyo, mais depuis un certain temps, il ne faisait plus partie par rapport ya baraison na ye ezalaki privé, et aujourd'hui il a répondu à notre invitation. Tobeta na ye masolo, parce qu'il a dit il a beaucoup supporté mais il n'arrive pas, il faut qu'il parle. Il s'appelle prophète Verlin Akolo, nde azali invité na biso mokolo na lelo. Prophète, mbote. Mbote, papa Dona, bonjour, bonjour. Ekolo ebele. Ekolo ebele, bonne santé? Ouais, ngolo. Nzambe azobomba également. Prophète, je pense bien que non, tellement makambo nyonso tokoloba lelo eza tellement ebele mpe eza makambo bo vraiment makasi. J'aimerais bien, comme d'habitude, avant tobanda, mwa prière mwa boye ya rapide et puis tobanda. Seigneur Dieu de grâce, topesi yo merci mpo oza malamu. Jésus, lokumu ezonga epa na yo. Ezalaki programme lelo na passé émission Nouvelle Tendance, ezalaki programme lelo modimo roi. Bana oyo bazwami ailleurs, na Europe, na Asie, na Amérique, bazwa temps na bango, badispose batemps na bango mpona kolanda émission oyo. Pambola bango, Jésus. Baza baanimateur, baanimatrice ya mission te, mais baza baanimateur, baanimatrice ya émission oyo bazwi quelque chose de bien euta awa, ebasa bango un plus na bavie na bango, na nkombo ya Nzambe alola mpe Molimo Santu. Nyonso oyo tokosolola awa, mon Dieu, ezalaka na part na yo. Tosolola en dehors ya masolo na yo te, mon Dieu, mon roi. Mpe lokomi kozonga epai na yo na nkombo nyonso Nazareth mpe Molimo Santu, amen. Amen. Merci beaucoup, prophète. Mikolo ebele nde totoloba yango lelo ye susu na plateau ya Grande Causerie. Motuna na biso ya liboso, prophète, parce que yo nde oza na plateau na biso, question eza koyeba yo, prophète Akolo, oza prophète, odirigeaka église. En dehors ya kozala prophète, nini oyo omonaki no Nzambe atya kati na yo? Okozala prophète, okozala mpe magicien, okozala mpe commerçant. Nzambe atya kati na biloko ebele ebele, obia oyamba kaka nini wana kaka ya prophétie, appel wana ya prophétie? Bon, eza mpo na nga, non? Ouais, mpo na yo. Bon, mpo na nga, en dehors ya prophète, nayebi eloko mosusu te. Parce que banda nabotama, nazala da mosala Nzambe banda bomwana. Bandaki bomwana, ba âge ya ba 6 ans, 7 ans, naosakolaka déjà. C'est-à-dire kosakola kutu, so ya biso kosakola, c'est trop dire. C'est-à-dire na âge wana, koloba makambo, mama akeba nini boye, ekepe esalami, mama kobima te, koteka na zandu te. Mabe moko nazomona mama na ba âge wana. Wa depuis bomwana. Banda bomwana, yango yo mwana oyo, yango yo mwana oyo, akepe likambo esalami. Alors, au fur et à mesure, ntango ekomaki kosalama trop, 8 ans, 9 ans, 10 ans, mama biso azwaki nga, ndaki na kotika nga na maboka ya bacadre oyo bacadre nga, bapapa na nga molimo oyo napesa bango mbote, ba Roger Chikala, bapapa Kelani Pata et bapapa na bimi place na bimi yango wana, bamira miracle. C'est ça. En dehors ya prophète, nayebi eloko mosusu te. C'est ça. Donc eloko mosusu oyebi yango te. Mais est ce que ere obandi vraiment koservir Nzambe, après avoir kozala encadré na bapapa na yo wana, obandi koservir Nzambe, est ce que vous obandaki mpe déjà koassiste na makambo oyo toza komona lelo ya mosali na Nzambe, un prophète oyo akomi kosala makambo pa oyo Bible ezoloba, me akomi kosala makambo selon ndenge ye azocomprendre mpe selon mokili ndenge etambusa mokili? Bon, babiloko wana vraiment nga namona yango te. Na bane leka nayebi, namona yango te. Nakomona yango kaka na ba 2019, 20, 21, ba 22 oyo omona un prophète, un mosala ya Nzambe, serviteur de Dieu, prophète, pasteur, aleka na bémission boye, ebandela émission ti suka, il parle pas de Dieu, il parle pas de Dieu. Ebandela émission ti suka, azoloba bilamba alati, papier ya molai, azobwaka bato na ye, bato Mabanga. Bamabanga oyo bamise babwakaka, azo nini susu, azo, c'est-à-dire azokumisa bamusicien oyo bayembaka bamusique na bango wana. C'est-à-dire ebande émission ti suka émission, okata alobeli ata Nzambe te, ate ata peuple de Dieu te oyo bazwami partout en Europe, na Asie, na Amérique. Ye kolobela mpona makambo na ye moko, ndanga ndenge alati elamba cher, azokota bavie privée ya bato, azosala bainjure, bacompte rendre lelo na bachaîne na baYouTube ekomi mingi. Et puis un prophète, un pasteur, je me souviens en 2021, naza kolobela si bapoint oyo, makambo oyo ekoma lelo, baprophète bamenace bato, babeta bato, nga bamenasanga. Bamenasanga parce que nayaka koloba bavérité moko boye concernant les prophètes, concernant les pasteurs oyo bazolia bato bambongo na bapoto à l'époque 2021, si je ne me trompe pas. Naolobela baprophète, bapasteur bazolia bato mbongo na bapoto, na baprophétie lokuta e ape prophétie ya solo. Foliaka motu mbongo, fosanga motu, pesanga mbongo boye mpona sala prière boye, pesanga mbongo boye mpona sakola oyo boye, eza dini te. Ntango nazwa kolobela bapoint wana, nde esalaki ebouge baprophète, bapasteur bakenda oyo ya ngai eza mpena vrai, balevanga, babetanga. Oui, otiaka olakisi bafoto kuna Nouvelle Tendance awa. Babetanga so ezalaka kutu Nzambe te, me nakufa ka mpo na ye koloba vérité. Donc lelo, prophète, ocomprendre lelo ke eza na basali na Nzambe oyo eza ke non, soki oye na télévision, olobi kaka makambo ya mabe bango bazali kosala, omemi yango na télévision mpona koloba vérité, baza mpona komenacer bato. Mais oui, bakoluka yo parce que bango baza na bozwi, baza na babien, baza na bozwi. Na barelation. Na barelation neti babiso boye, Verlin boye, église Salem, église na Bandal. Naza na entourage ya bapasteur te, nakaka na bapasteur te, nazaka nga moko parce que fona miboma no nga moko nano. Alors soki oyoba bavérité, bakolukisa yo. So balukisi yo bongo, oza prudent te, bakoboma yo, bakobeta masasi mpo okufi. Nga babeta nga alagoni, mino ebukana nga, elongo evimba nga. Soki na cadre na bango, mwa mwasi moko alobaka te wana, alataka masque wana, mais ndenge eza mosusu, histoire sila mpo na nga, mieux vaut nakufana na vérité ke na oleka. Na bamensonge moko boye mpona kolaka bato mbongo. C'est-à-dire eloko esala mpasi na ministère yango na padona, eloko esala mpasi na ministère yango na padona. Moni soki nafandi ta molai naleki mpe na baémission te, eza nano d'abord nano mpona naza na responsable église Salem. Naza prophète ya YouTube te, prophète ya bafacebook te. Oh, donc baprophète ya bayoutube, ya bafacebook bakoma. Mais oui, certainement. So omoni un prophète moko azoleka, aleka di dimanche au dimanche. Chaque jour aza alekaka émission na ata biso YouTube. Moko vraiment. Ah. Oza ntango osambela, eza osambela ata nini, okoteya bana ata nini, okokeba ngomba ata nini, osambela ata nini, oleka dimanche au dimanche. Et puis au dimanche au dimanche yango wana, soki aleki émission ya Nzambe na kati eza te. Eza te. Kaka kolobaki naza grand prophète, naza grand pasteur, naza grand nani. Papa, kozala grand prophète to grand prophète to Pasteur. grand pasteur, lokomu wana mpo na nini? Nzambe ye mona asala biso, aza na humble, kolo aza humble. Mais comment biso tokomi kozwa place ya ki humble ya Nzambe, tomoki kotia baorgueil place wana, koloba kaka neti nga papa ndoda? Jamais nakoleka na émission ba YouTube boye, jamais nakoleka émission boye mpona kofinga un serviteur de Dieu, mpona kofinga, na kocritiquer, na kotula. Non, naza na ntango na te. C'est-à-dire eza kaka koorienter kaka mosala ya Nzambe. Pesa bainjure wana te, tika bainjure. Pesa osala mabe te, tika mabe. Pesa bokomisi bana Nzambe baesclave ya konyokolaka bango: somba boye, pesa boye, pesa boye, posa prophétie, pesa posa victoire. Mais sikoyo makambo ezosalama na mito epa basali na Nzambe, ndeko Verlin, il fallaki peut-être esalama na bato tobengaka, exemple, bapayen, bato tobengaka bamilisa mokili etu, koswana, kokangisana, kolukisana mpona kobomana, fa esalama kuna. Mais sikoyo ntango ekomi kosalama epai ya basali na Nzambe, sikoyo yo teke mosali na Nzambe, oza mpe na kati ya bato wana. Sikoyo biso bandimi, biso bato oyo toyaka badimanche na église, toyokaka bamateya boteyaka biso, qu'est ce que nous devons tocomprendre nini? Qu'est ce que nous devons comprendre? Josué chapitre 1 ebisi biso boye: après la mort ya Moïse, Josué na Caleb bazalaki bato moko bazakotisa bango kate na Israël. Baki ba bato ya suka. Moïse azokomba peuple ya Israël na terre promise, baokende vers la route, Moïse akufi. Ça veut dire peuple ya Israël, espoir esilaki bango. Espoir esili peuple ya Israël, nani akomema biso na terre promise? Nzambe ayebisi Josué na Caleb, abi: "Mon serviteur Moïse est mort, bozwa relève wana ya Moïse, bozwa peuple ya Israël, bomema bango na terre promise." Bible elobi bien: "Mon serviteur Moïse est mort." Josué, serviteur de Moïse. Mon serviteur Moïse est mort. Ça veut dire Moïse azalaki serviteur ya Nzambe. Ya Nzambe. Josué azalaki serviteur ya Moïse. Ça veut dire bato oyo tokenda, oyo bayaka kosambela na l'église, baza baserviteur na biso. Yo fo mokambi, pasteur, prophète, fo ozala comportement moko digne vis-à-vis na bango. Mais lelo contraire. Lelo ole pasteur ozala exemple à suivre pour l'église na yo, ou bien prophète, mais lelo bakobosa badégâts, bainjure na bainjure, et puis kozongisa réponse mpa moninga afingaki yo. Ese so moninga afingaki yo, okoleka mpe boye: "Nzambe elimbisa ye, afinga ngai." Biso ayebaki te. Yoka folekaka ozongisaka réponse oyo makambo tomona olo, tomonaka mpo bapayen, bapayennes eko mpe baserviteur de Dieu. E mosala Nzambe aleki na émission: "Ah, yo kutu danger te, ngai naleki yo, ngai naza évêque, yo oza nini boye?" Ese bato baza na mposa koyoka ke évêquement na bino, benjure na bino. Bato baza na mposa te ya biso lilobe na Nzambe. Bato baza na baka ebele, baza wana, baza baproblème sérieux oyo esenga soutien ya prière, oyo esenga encadrement, losambo. Mais bazwa encadrement te, soutien, prière te, mpo bapasteur bakomi kozona entre bango na bango, ekwesi foi bana Nzambe ebele. Pardonna, bana Nzambe mingi lelo bakwesi kondima, bakwesi elikia, bakosambela Nzambe comment? Et pourtant bamona comportement basala Nzambe eza digne te. Yango moni esa soni ya ministère. Pardonna. Mais voilà, vas-y, vas-y. Mpo na ngai nakoloba boye: mama oyo tomona lelo eza soni na corps de Christ ya Nzambe. Bainjure, kofingana, koswana. Mikouta koleka awa, nani, papa mwa asalaki mariage, awutaki kobala, soki frère Matu awutaki kobala, mais ezalaki grave, bainjure awa. Bali mwasi na kokufa, mama kebo kokufa, Matu falo falo kimia oyo kobala te. Siko pourquoi bainjure bongo? Eko moke abali, so oyebi ke mama na kokufa, luka papa Matu akolise, papa Matu tala mama na boboboboye, pesa bango prière, koleka kaka na émission kaka kofinga kaka motu. Mais quelque part, prophète C'est grave. Prophète Verlin, tozwa ndeti mwa parenthèse wana moke. Quelque part. Soki peut-être balobi bongo, eza par rapport ya komona makambo esalemi selemi déjà. Frère na biso, komona ke non, mama na biso wana aza peut-être 3 ou 4e femme, mais nyonso eza ke non, bakufaka kaka. C'est une manière bon pardon, naza pour ye te to mpe contre ye te. Nga naza serviteur de Dieu. Nga Verlin, bacritère oyo omonaka mpo asala Nzambe wana, ngo omonanga nango te. Babiloko aya na bainjure, kofinga, kocritiquer, nini boye, babiloko wana omonanga te. Nga lobaka tout toi vérité. Soki mpena c'est vrai nde olobi bongo, basi kokufa, kufa, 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 kufa. So ake abali, so mosala Nzambe osala nini? Oyo nini osala? Osala nini kasi? Ndeti nga boye. Ere bato kufa, kufa, basi bakufaka trop. Ere ake abali, soki nga, ndeti nga boye, mpo nga naza tokoluka bango te, ntango oluka ye te. Mais mpo na nga na kopesa message nini? Bamosusu bakoki mpe kocritiquer, eza mauvais ndenge obali. Mais mpo na nga, obala ou pas, mais lokola obali, lokola esambelaki obali, nakosenga na yo boye: tia sérieux na couple na yo na mwasi na yo. Oluka oyeba eloko nini eza base ya koperdeka basi wana, mpo mama oyo aye oyo ye akepela molongo wana te. Soki eza banzela oyo moko okota, senga repentance mpa Nzambe. Soki eza makambo ya famille, senga mpe repentance mpa Nzambe. Luka mpe Nzambe akota makambo na yo mpo afinir makambo wana. C'est ça, c'est clair. Olengaka bongo, me naleki matu yo fale bobala fana ofana bongo moto bakisi mama keba kokufa, eza bainjure. Soki moto akosala makambo bongo, eza biso basala Nzambe te. Bato bakosala makambo bongo eza basamadi, bapayen, bapayen bango bakosala baacte bongo. Mais omona baserviteur de Dieu bakosala baacte bongo. Bon, motuna soki eza boye: est ce que réellement mosali na Nzambe oyo azali kodiriger une grande église lelo ayoki bato moko boye na mabe, amoni mpe bato moko boye na mabe, est ce que akoki koya na télévision te mpona kodénoncer bato wana keno bosala makambo mabe boye, boza bapédés, boza bamiyibi, boza baescrocs, botika bapratique bosala na botika? Est ce que un serviteur akoya te na télévision mpona koloba biloko wana? Bon, un serviteur de Dieu okoki mpe oyokoba biloko wana, mais faut oyeba mpe serviteur de Dieu mc mpe aza mpe moto ya makambo yango, po mingi bakoloba bongo baza basaint te. Yaloka mpe naleki mpe boye, botika babiloko wana, boza bapédés, boza banini, boza banini. Mwa msinga moko mpe nasalaka mpe yango, c'est-à-dire najoue ko face moko ya kobanda neti moto malamu na miso ya bato, mais moko mpe nasalaka yango. Soki bino lobi, on se moque pas de Dieu. C'est-à-dire okokosa no bato, mais bakosa conscience te. Neti nga boye, bato bapédés wana, bato banini wana oyo basalaka babiloko bongo, neti nga Verlin ya kola, so aleki na émission, naata kofinga bango te, nakoleka na koteya bango. Pasteur, prophète oyo aza ayebi ke aza mutu ya bapédés, aza bapratique malamu te, bapratique moko ya bakisi, bafétiche, oyo ayebi ke asalaka babiloko wana, ngai na ntango juge yo te. Mais soki oza concerné nango, okokosala maquillage ya miso ya bato, okotromper bato, mais conscience na yo eza koreprocher ke oza pédé, osala makambo bongo. Ngai na koteya yo se repentir epa Nzambe ya lola mpo ozonga chemin Nzambe. Na koteya yo kaka bongo ke nakoya kocritiquer, kofinga te. Wana kocritiquer, papa dona pese na vande eza nini? Pese na vande eza nini? Kocritiquer, kofinga, bainjure eza nini te? Biso basala, tosala yango, pese na vande kaka nde mingi yango wana. Ce que prophète, voilà, c'est vraiment trop capital ce que je vais dire, ce que je vais dire maintenant. Na temps oyo toza nango, temps oyo toza kovivre na politique, na vie sociale, également na makambo ya Nzambe. Liteya nini oyo bino basala Nzambe bokoteya biso na ngonga oyo pour que no totambola malamu? Bon, ndeti nga. Est-ce que faut teya biso kaka voyage, libala? Nga kutu na église na Salem oyo omonaka wana, oyo oyaka wana, nga na église, bon, mateya to ezali, nga naza mateya, mais nga mingi mingi, mateya na nga mingi ezalaka mingi, bazalaka mingi sur la prière. Sur la prière. Nga vraiment mingi sur la prière, repentance, prière, repentance, prière. Pourquoi repentance, prière? Mpona nini? Kolo azo-orienter biso tosambela. Nzambe azo-orienter biso tosambela. Luc 18 verset 1. Et puis biso, Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier, ne se point se relâcher. Qu'il faut toujours prier, ne se point fatiguer. Relâcher, fatiguer, c'est deux points différents. Relâcher, mutu atiki prière. Fatiguer, c'est mutu alemi prière. So, et comme katani mutu alemba prière, atika prière. Ekoma na tani? Batango yango. Bata benji. Prophète parce que moi pédé. Prophète moi ça ba aventure na émission. Dimanche au dimanche, aloba Nzambe te, alobaka bilamba na ye, kokumisa bisa mokili. Ntango mondimi azotala ye, fo mondimi wana ekwei. Parce que place Nkolo ayebisa mondimi wana kolemba te, kose fatiguer te. Mais maintenant, mpo alemba te, par rapport nga nayaka église Salem ya prophète Verlin, namona, nakomi komona prophète Verlin akomi koleka na baetando ike, kofinga, kosala barendement des comptes, kozongisa bato baosala mabe, kozongisa bamabe. Alors nga nasambela na église na yo, mais naza mutu na mai na makila, na kolemba kaka. Alors mpo nalemba te, qu'est ce qu'il faut? Bon, point wana ekoki mpe kolembisa yo. Ekoki mpe, tala, so omoni Jésus ye mo alobi ke vous devez toujours prier, ne se pas se relâcher, parce que yebi ke tokoki mpe kolemba. Parce que tokoki, papa, toza ba être humain. Ça veut dire tokoki kolemba par rapport ya baréalité nano, apart na basala Nzambe, par rapport à réalité ya vie. Moto moko boya, moto aza libala toujours compliqué, moto ya mosusu mosala eza toujours compliqué, makambo ezosimba te, makambo emarché te. Moto naki mona makambo avini esimba te, marché te. Awo mosusu comportement soki basala Nzambe esu bien te, tout ekoti kati kati ya motu, elemisa foi ya motu, ekodécourage motu. Siko ole ozala découragé neti nga boye, soki moto abakomi découragé, okomi fatigué, nga prophète Verlin naoya koteya yo: telema. Kose découragé te, kose fatigué te. Tozaka bato, toza bato berere. C'est-à-dire kotia foi na yo pa prophète Verlin te, kotia foi na yo pa individu te, kotia foi na yo pa prophète te, tia foi na yo pa Nzambe. Mais à travers mosala ya Nzambe, aorienté yo mpo ozwa solution ya vie ya gloire na yo. C'est-à-dire nga na oteya bato tu oyo balembi, nayebiki bato balembi na monde, bakomi découragé. Ebele bana na biso vraiment, émission na biso, baza kolemba, baza kobaye. Mama, papa, nayebi ke olembi, okomi fatigué, komi découragé. Napesi yo foti te, napesi yo mpe tort te. Oza na raison ya kolemba, koza fatigué par rapport na biso comportement biso basala Nzambe. Olembaka, bokutango mpo bapaye makambo, olekutango mpo bapaye, bokutango mpo basala Nzambe, elembisi foi na biso, foi na yo, okomi découragé. Oui, oza na raison. Mais ngai prophète Fale naye koteya yo: pesa kolemba, okomi découragé, telema. Kwasu fatigué, kwasu découragé te. Luc 18 ayebisi biso, Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier, ne se point fatiguer, ne se point se relâcher. Mama, kotika prière te, kolemba te. C'est-à-dire ana lemba te. Ana bainjure pa rival na ye Penina, afinga ana butu moi, atyola ana butu moi, bainjure, kofinga butu moi. Et chose grave, ana akende église na ntambe kosambela Jésus. S'il vous plaît, prophète, okoya koprêcher, okoya koprêcher. Merci. Oza na ngonga na ngai ya bamituna, parce que mituna eza tellement ebele, nakotikela yo mpe temps oyo basa na Nzambe, bana Nzambe plutôt, bakose retrouver par rapport ya prédication oyo omemela bango mokolo na lelo. Elelo tosaka na basérie ya bamituna oyo vraiment eye de part et d'autre, de part et d'autre, de part et d'autre, ezosala vraiment mpasi. Bon, est ce que lelo motu abengami mosali na Nzambe akoki koleka na télévision pour dire que non, oui, kolala mwasi na nzela ya nsima mpe eza nango mpe mabe te, mpo Bible epekisi te, ke oui, kozwa kokanga foto ya motakala mpe kotindela mwasi na yo oyo aza mosika eza nango mpe mabe te, parce que aza mwasi na yo, kotinda mwasi asala yo babiloko moko boye ya ndenge ya bonzoto eza mabe te, parce que aza mwasi na yo? Mosali na Nzambe, bien que eza Bible apekisi te, akoleka na télévision mpona koloba bana Nzambe? Bon, eza digne te, eza digne te. Mosala te boleka na émission, oloba badire wana, eza digne te. Vraiment, eza propre te, serviteur de Dieu oloba badire wana. Mais siko ntango lelo, ntango eza digne te, basali na Nzambe baolekaka, baolobaka babiloko wana, toconsidere bango toujours kaka basali na Nzambe, ou bien tozala na regard mosusu sur bango, ou bien tosambelaka mpona bango mpo kena Nzambe azongisa bango na Bon, pardona, basini ozomona wana, bapasteur bazoloba, baprophète bazoloba, basini ozomona wana, nga mpona nga nazomona yango eza nini? Bosentiment banzoto ekoteli bango trop. Sentiment, eza sentiment nzoto ekoteli bango trop. Yango me bakoleka émission koloba bamo wana. Un bon serviteur de Dieu oyo aza na spiritualité, oyo ayebi mpena Nzambe, avandi mpena na baprière, avandi mpena, ça veut dire aza mpena na kibo Nzambe, oza na pudeur, monoko kilo, aloba biloko ya bongo na bachaîne bona bongo, kooloba ngo na mutu oyo, ça veut dire boswadi en coulisse te. Mosu oyo te ya mutu bongo, ozorefote foi na ye mosu na mate ya bongo. Mais na bémission oloba badire bongo, eza mabe makasi. Eya kitoko te, ezosamba trop na mile baserviteur de Dieu. Ngai naza te mpona kotanga bakombo na bato. Oh, koma Kingani, koma Kingani, je peux aussi citer, mais eza ngona important citer. Ozobanga peut-être. Te, ah, kobanga ko c'est trop dire. Bon, kobanga nde babetanga peut-être na mosusu ya kobanga parce que naza na appui te. Voilà, c'est ça. Tu vois, nga naza na appui te, naza mutu te ya kodefendre nga parce naza ni colonel ni général, tu vois, nayebani te, naza reconnu te. Alors kobanga peut-être mpona bongo, mais mpona vérité ya Nzambe ya lola, tokoloba vérité ya Nzambe. Mieux vaut babeto na vérité, okufa na vérité, sel eyamba yo, ke okufa na mensonge, okufa lokuta, okosa bato na nkombo ya Nzambe, mais na kulisi oza makambo ya kibonzambe te. Lelo nayebisi yo, papa Dona, grave na mile basala Nzambe, grave. 2021 naloba babiloko, 2021 bato bakizanga: "Ah, oza jaloux." Ah, oza Surtout makambo ya baprophétie, ya bavoyage so mpe ancestral wana. Tout nalobela yango, c'est d'imagine. Naloba yango: "Oza jaloux." Oza jaloux ya nani? Nga Verlin, naka jaloux ya nani? Oza jaloux nani? Pasteur nga kunena boye, naza moto bamile bapasteur te. Donc lelo soki yo vrai prophète na kati ya monde na bino ya bapasteur, baprophète, baévêque ainsi que baapôtre, bokomi na bainfiltré, c'est-à-dire bamagicien, bamarabout, banganga bakomi na kati. Nalobi boye, papa Dona, miko euta koleka, nalandaka baémission moko ya YouTube, nalandaka émission, batinga mpe balien moko, namonaka nganga kisi moko baleka na émission. Nganga kisi aleka na émission, bachaîne kaka ba YouTube, balobi aye awuti Bakongo, aye korécupérer biloko na ye, bapesa bapasteur, atanga bakoma bapasteur mosusu bato bayebi. Naleki mpona korécupérer biloko oyo napesa bapasteur, naye korécupérer biloko nanga mpasi baatosa baprincipe te, naye korécupérer yango. Pardonna, tozwa na osima moke, toyebaka na kala magicien ngakisi mpo amona boye ezalaki mpasi. Pasi mpo koma te esika azalaka. Pasi. Très difficile. Baza kobombama. Oui. Apesi bato oyo baolasa lakisa maboko nasakola yo, bakenda wapi? Bakota na baeglise. Siko lelo oyo makambo echanza, bamakambo bambanisi baza kobombama, lelo bakoma oleka na baémission ba YouTube, aleka mpe en direct. Mama abenganga, oyo aza na problème, epe solution, benganga epeso libala, benganga epeso mosala, benganga epeso. So omoni bato bakomoneka baémission ba YouTube, banisi banganga kisi. Pourquoi? Parce que bapasteur ebele bakoma kokende na batemple na bango, na bamoni na bango yango. Moni bakomi na baaccès koleka baémission ba YouTube, chose grave. Emoi mpe moto na Poto, na Asie, na Amérique, na Afrique, amoi mpe magicien aleki, mabo aleki, aza mpe telefone ngringli, abengi mpe magicien makambo. Mama biyebisi biso boye: "C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit." Amen. Lipamboli moko te ekopesa oyo esongo, epesa gloire. Attention, diable apesa na gauche, amoli droite. Lipamboli oyo etikaka éternellement eza lipamboli ya Nzambe. Bato mokili balobaka lipamboli ya Nzambe ekumelaka, ekumelaka te, eyaka na tala ngo na ngonga nango. Lelo bato mingi bakomi kobenga bamagicien, bamarabout. Ce n'est pas mauvais, c'est pas mauvais. Pourquoi c'est pas mauvais? Parce que bapasteur, baprophète baosala bamakambo moko ya malonga te, ya babien te. Mingi bakomi na batemple ya bango yango, moni bakomi na baaccès ya kobenga bamagicien, bamarabout. Nga sikoyo prophète Verlin, mutu tu oyo azwa contact na marabout, na nganga kisi, soki oza convaincu, c'est à leçon ou apprendre. E obenga prophète Verlin koyo tuna prière ya repentance, parce que bato wana basalelaka Nzambe alola te. Baza makambo oyo basalelaka, baza bapasteur bapesa makambo, baza bapasteur bapesa biloko, bafoule, basuccès. Lelo ekomi lelo foule mwa bato plein, c'est-à-dire pasteur asala baerreur reconnu, atambola bien te reconnu, aza kose comporter bien te reconnu, mais omona église plein, c'est du magie. Bapasteur bongo bozokoenchérir bango parce que bakota batemple esi bamarabout. Kolo asuka mitema na bino. Voilà, prophète Verlin, ça fait mal, ezosala pasi. Pasi, badona. Lelo na bino bapasteur, basali ya Nzambe oyo ozomema, bozali kobungisa bana na Nzambe, bomema bango na libungi. Na bandeko na biso ya basi lelo bakomi kokende na badubai, kokende koliaka basalite ya bato ya mbongo. Donc ake na ye Dubai, ake koluka mbongo. Donc moto ya mbongo moko boye asali kaka ye, alie yango mpo apesa ye bamillion de dollars. Na moto aosala bapratique wana, na prophète, na pasteur oyo azali komema bana na Nzambe na libungi, nani asali lisumu? Nani asali lisumu ya moke, nasali lisumu ya Bon. monene? Base en tout oyo olobi. Bafi bake ba Dubai. Voilà. Nini boye, base eza badistraction, monde na molili oyo edistraire peuple de Dieu à partir bokoma basala Nzambe. Base clé nango yango wana, eza badistraction oyo ténèbre, monde ya molili, basouffle vent, basouffle mopepe, omene basala Nzambe koswana, badiscussion nini va ekoti distraction. Bato ole bafocalise na prière, bato bakomi kofocalise na bainjure, baprophète, bapasteur, edistraire bato, ekoki kosa bato baposa ya mokili. Yango basala baacte ya bongo, base basala Nzambe. Donc base oyo ya lelo, bato bakomi komemama na balolenge ya ndenge wana, parce que bamo déjà basali na Nzambe oyo bateyaka biso, bacomportement na bango bamitakala, bakoswana, bakokosa bato na batelevizio, bakofinga bato na Bakosa batelevizio. Lokuta. Après avoir kolemba kosambela, yango nde ekomi kotinda. Mais oui, certainement, parce que neti nga boye, na église ya Salem, na église nga oyo nga na kambi oyo nazali, mwana mondi moko te ya ngai ya mondimi ya Salem, mondimi ata sœur moko, mama moko te akokosala baacte ya bongo, jamais, parce que eza na église omona base mateya nano efandi no bandimi na l'église. Mais lelo omona soki bakomi osala baacte ya bongo, mais ça partir ya bacomportement basala Nzambe. Omona un prophète, un pasteur baswana na moninga na ye oyo. Et puis chose grave, bapasteur bakoma kosala bacompte à rendre eloko bachaire. Chaire, lieu sacré. Omona moto moko akosenga bolimisi, neti pasteur moko nalaki, pasteur moko boye, soki babebana na fille moko boye, fille moko akoluka en coulisse l'église, ayesenge pardon. Excuse ba pardon, pasteur yango moto asengi pardon en coulisse, mais ye aloba likolo ya chaire. Akelo bango na Ayaki epo na nga, akosanga ye pardon, akosanga excuse likolo ya chaire. Est ce que mondimi prochainement kozwa courage ya kosenga ata moto mosusu pardon? Vraiment, biso moko vraiment, likolo ya chaire, konza likolo ya chaire, ça veut dire pasteur so aza kota kanga ngane, pasteur fa bon likolo ya chaire, mokili eyoka. So ta mokili eyoka bongo, yo ozobima moto malamu, okoye mpo moto malamu te, okoye kutu aza plus mauvais kutu koleka mosusu kutu oyo ozotanga kiaza mabe. Yango moni ngai Verlin, nakijugeka motu te, nakritika mpe motu te. Oleki kokritike, oleki kojuge te, ya bango oyo akozala convaincu ya kotika makambo mabe, azonga nzela ya Nzambe, gloire à Dieu. Mpo oyo tosaka awa, Nzambe ya lola ayebi nyonso oyo ezalaka coulisse ya vie ya motu. Compte à rendre ya biso ya Nzambe ezali, ciel ezali, compte à rendre ya Nzambe ezali. Yango menga ateyaka bato boye: olofocalise foi pa pasteur to pa prophète, foze fo pa Nzambe ya lola. Mama, papa, kozala découragé te, kolemba te par rapport au comportement. Makambo omona badubai wana ezosala pasi pasi, mais kosala nini? Basala peut-être mateya ya malonga te, peut-être bamona makambo ekomi compliqué na mboka, na bakonzi ya mboka, na bapasteur, esali ke bakoma vie bapresse. Est ce que ntango diable azoboma masu te, prophète, lelo diable vraiment azoboma masu te nde ezalaki liboso, ke non, pour comprendre ke non, mutu wana, fille wana ndeti azalaka pédé, eza pasi. Garçon neti azala, fille neti azalaka lesbien plutôt, eza pasi. Garçon nama azalaka pédé, eza pasi. Pour comprendre bapratique wana na kala ezalaki mpasi. Sikoyo lelo diable aboma masu te, akomi kobima boye en la uni. Sikoyo bino basala na Nzambe, bozomipesa ntan na kosambela te, mais sikoyo diable yango tolobake no lelo alongi ne bino. Mais oui, mais nakoloba mpe mwana mpe alongi, nakoloba mpe mwana alongi, kasi azali nakolonga soki toza 100 serviteur de Dieu, nakolonga na miso akolonga ata 80. Mais de wana biso bavelin oyo na de wana tokozala. Mais sikoyo alongi ne sikoyo ebele, baoyo ye alongi te, bande sikoyo moke. Bamoke, voilà. Sikoyo omoni lelo mpe bato mingi balingi na baeglise oyo ezaka koinfluence bango, climatiseur, étage, danger plein. Ya baparking. Ya baparking, mituka ebele, banini wana, Nzambe afandi wana. Babiso boye eza basalami boye, ndeko oyebi yango bongo, ah, eza eglise ya moke, or eglise ya moke, attention, makambo eza kibo Nzambe eza oyo ke baoriente balalelo na prière, ozo mpe solution, ozo mpe guérison. Pardonna, eza nini? C'est-à-dire diable alongi baoyo aye, parce que neti soki neti un serviteur de Dieu neti nga boye, natia nga lokolo pa diable te, aza ntango olonganga te. Natia nini lokolo na temple na nganga oyo nini boye, aza ntango olonganga te. Baolonga bango parce que mingi bakoti bapratique ya mabe. Mingi bakele mpa na bango. Mpa na bango, yamoni balonga bango. Eloko olobi wana, eloko olobi ya trop capital kipede komi mpena alive, que komi mpena alive, pasteur mpena reconnu, mpena pasteur pédé reconnu, mais amata chaire aote peuple de Dieu, chose grave vraiment. Mpo na nga naye koteyaka bato par rapport à bacomportement nyonso tu wana, bato balembi, base faiblir te, torefote fo bato tu oyo balembi. Nzambe alola aconseille kaka mite bato mingi oyo bazoki par rapport ba comportement ya basala Nzambe. Voilà. Naza aka mpona kosengela bango bapardon, bolimbisa bango. Naza mpona kocritiquer bango te, parce que nga mpe naza na berere, naza ta kocritiquer bango te, mais du moins oyo alimbisaka bato ezaka Nzambe alola, alimbisa bapasteur wana à travers bino. Je vais rappeler une chose dans ma peuple de Dieu bazolanda biso à travers le monde, que lelo makambo tozomona que ba serviteur de Dieu koleka pour parler de n'importe quoi, et également bandeko oyo tokoki kobenga ba frère koleka plutôt pour parler de n'importe quoi. Biso toza ba journaliste, toyambaka ba invité na ba plateau na biso oyo, toyebi ba réalité, toyebi ndenge tosololaka na bato ebele na nsima caméra, parce que la vie oyo bato ebele baya kolakisa yango na liboso ya caméra, ce n'est pas la même vie oyo balakisa na nsima caméra. Et quand vous voyez un journaliste passer à la télévision dire quelque chose, c'est qu'aza na bapreuve, c'est qu'azwi temps ya kosala investigation, azwi temps ya koréunir bamakambo nyonso esenga ke aconfirme ke eloko wana eza ya solo, parce que c'est son travail. Mais quand vous voyez un prophète, un pasteur, apôtre koya na télévision mpona kobanda koloba ke non, moto wana aza mabe, moto wana aza mabe, moto wana aza mabe, ce n'est pas son travail. C'est ça. Son travail, c'est de rester à l'église, kobenga bato wana ya mabe wana pour dire que non, mon frère, ma soeur, nayoki yo na mabe moko boye, namoni yo na mabe moko boye, mais tala, Nzambe aza na posa na yo, mais tala, Nzambe azoluka yo, tala, Nzambe alobi il y a encore du temps, ondima masumu na yo, otika yango libela, osalela ye. Mais ce n'est pas que non, koya na télévision dire que non, nga nazo dénoncer bantivaleur, ce n'est pas un travail d'un prophète. C'est ça. Ce n'est pas un travail d'un pasteur. Alors sur ce, mesdames et messieurs, nous allons suivre la prédication avec le prophète Verlin et après nous allons nous retrouver tout juste après pour vous dire au revoir. Et avant de vous dire au revoir, je vais vous montrer des choses oyo bokosimba mutu mpe bokoloba ke tozokende wapi réellement. Mokili yango eza na suka te, mais eza juste kaka ebandeli, kaka eza kaka ebandeli, eza kaka ebandeli na tokóma ta na katikati te, parce que temps de la fin, il faut tomona vraiment bamakambo ya mabe ekomela biso. On suit la prédication, on se retrouve juste après. Osali ya mingi na bomoi na ngai, nazangi eloko ya kopesa yo ya maseno yembo uta motema na ngai, yango nde libonzanga na bonzeli yo, yeah. Yesu, elikya, elikya ya motema na nga, elonga, elonga ya motema oyo. Oui, merci. Kola pambola biso, papa, mama oyo ozwi occasion na prophète Verlin. Nali kaka na exhorte biso mokie, miti ya mokie na verset moko ekoréfuter foi ya ngai na yo, ya motu oyo alembi, moto akomi découragé. Tokotaka na Luc chapitre 18 verset 1 à 5. Luc chapitre 18 verset 1 à 5. Je lis au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier, ne se point se relâcher. Il dit, il avait dans une ville un juge ne craignant point Dieu, qui n'avait ni regard pour personne. Il avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie adverse. Pendant longtemps, il y refusa. Mais ensuite, il dit à lui-même, quoique je ne crains point Dieu, je n'ai ni regard pour personne. Néanmoins, cette veuve m'importune. Je lui ferai justice afin qu'il ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Luc 18, et kola yebisi biso, boza toujours obligé de prier, boza toujours obligé de sambela, bo se décourager te, bo se fatiguer te. Na kote ya foi mutu moko, oyo olemba, okoma découragé, okoma na bulembu ya losambo. Mama, bakosa yo te, eloko eleki prière eza te. Makambo oyo ezodéranger wana, makambo oyo ezolekelo wana, mama, ekozwa victoire, solution kaka à cause ya prière. Prophétie epeka motu victoire te, prophétie epeka motu solution te. Eloko epeka motu solution mpe victoire ezali prière. Mpo nakoki mpe nasakoli yo, nayebi so mama, Nzambe ayebisi ngai na ndako na yo eza boye, vino eza boye, vino eza boye. Soki natiki yo bongo, mama, okozwa victoire te. Il faut na retour na prière mpo ozwa victoire. Ana aosambela butu moi mpona koluka mwana. Bainjure esemaka na vie ya Ana, na quartier, na environnement, na libala, na couple oyo azalaki, baofinge pa rival na ye peni na jour et nuit. Ana yoki kosamba na temple. Et puis quel prophète? Eli asakola Ana, kobanga te Ana, 2022 kosila te, Ana kobota. 2021 kosila te, Ana kobota. 2023 kosila te, Ana kobota. Mais banesila, Ana kobota te. Ekoki mpe kofaiblir foi Ana, soit atali bainjure na quartier, na libala, bainjure na environnement, prophétie d'église, ekoki mpe kofaiblir foi Ana. Mais pourquoi Ana afaiblira te? Pourquoi Ana alemba te? Tout le temps Ana akende na temple, sukasuka soki Samuel ya vie na ye. Mama, baSamuel soki baye, bapene bakangaka monoko na vie na biso, pene na kofinga yo, pene na kotyola yo, obotaka te, ozanga libala, ozaki sita, omela milangi, bakofinga, bainjure ebele. Penina oya pembe, ote tioko, oya mokie, c'est-à-dire bakofinga yo. Mais ntango Samuel ayaka, bakaka monoko. Mama, tika Nzambe ya lola arefote foi motu moko oyo olemba, okomi découragé, peni na vie na yo aya mpo ozwa victoire na likambo oyo ozodéranger yo. Bible eyebisi biso Ana 5, mwasi oyo azalaki veuve, femme veuve pendant longtemps, aoke pas juge kosenga bozwi, pas juge oteka Luc 18 eyebisi biso te eloko nini aza kosenga pas juge. Mais lokola azalaki veuve, peut-être aza kosenga bozwi mobali na ye epa juge wana. Pendant longtemps bazobenga na ye, ake 10 heures babengani ye, ake 11 heures babengani ye, ake 12 heures babengani ye. Molende ya mwana mwasi oyo ezali ke juge aloba adéranger nga mingi, napesa bozwi na ye mpo lobi akodéranger nga te. Mama, molende yo prière ekosaki mwana molili balibérer bozwi na yo bakangi, ekosaki balibérer libala na yo, ekosaki balibérer mosala na yo, ekosaki balibérer mokala na yo. Molende yo prière, mama, ekosaki olonga likambo oyo ezodéranger yo, likambo oyo obenga baprophète, oyo obenga bapasteur, oyo obenga baévangéliste, eza solution te. Tika lelo, mama, prière oyo ntango yo kosala yango, puis verset oyo ere yo kotanga yango, ere okota baprière, Nzambe ya lola apesa victoire likambo oyo edéranger yo plusieurs des années, apesa victoire likambo oyo edéranger bomoi na yo. Mama, nalilaka efote foi na yo, koza découragé te, koza fatigué te. Tellement la prière ekopesa victoire. Celui est capable de prier est capable de tout. Balobi tout wana, bandobe nyonso balongoli bilo mosusu te. Celui est capable de prier est capable kokwesa bachaîne ya mona molili. Makambo ekozala difficile na vie na yo, mais okomisa yango facile à cause ya prière. Likambo ekoyelekela yo, mama, mais okomisa yango difficile, okomisa yango difficile facile à cause ya prière. Nzambe alola arefote foi papa oyo, mama oyo elemba par rapport à bainjure, par rapport à makambo omona, par rapport à baprophète, bapasteur. Kola refote foi na yo afin que otema na prière, mpe Nzambe na biso azanga te kopambola yo. Soki ozwi occasion obenga prophète Verlin mpo soki na baprière, numéro na ngai yango: +243 97 255 15 33, +243 97 255 15 33. Limo prophète Verlin mwa. Soki ozwi occasion, oza convaincu, c'est à laisser ou à prendre, likambo oyo ezodéranger yo, oyo ezangisi yo kimia, oyo balela mbongo mpo baprophète, oyo basikoko mpo baprophète, benga prophète Verlin. Nzambe na nga akozanga te kodécevoir yo, okozwa victoire, parce que mutu moko te aza déçu na nzela ya prophète Verlin. Chaîne alekaka mingi yango oyo bazwa ni appel ya motu moko abenga mpona poto mpo na ngai Verlin oyo ali biso mbongo oyo nini, jamais. Bazwaka baappel ya malonga ya bien à partir ya nkombo na nga Verlin. Soki ozwi occasion obenga prophète Verlin, benga nga mpe tokoprier na yo, mpe tokosamba na yo. Tika Nzambe alola abatela bino, apambola bino, oke liboso, oavance, boprogresse. Likambo oyo edéranger yo plusieurs des années, oyo elelisi yo bane ebele, oyo ezangisaki yo kimia, obengaka baprophète, obengaka bapasteur, okoma découragé na comportement baprophète, na comportement bapasteur, prière oyo ya Luc 18 erefote foi na yo, mama, afin kotelema. Kose découragé te, kose fatigué te, longola bulembu te mona prière. À cause ya prière nde okolonga. Motu moko aluka Nzambe na prière azala déçu. Alobi na makomi na ye: "Venez à moi, vous tous, vous êtes fatigués, chargés, et moi l'Éternel, je vous donnerai du repos." Tika koo na nga apesa bino repos na koma Nzambe alobi bolimo santu. Amen. Balata bakosa, enfin molatisi ya solo aye. Rose Couture, la haute couture au rendez-vous. Mpo na baévénement na bino nyonso, anniversaire, mariage, conférence, concert et autres, luka Rose Couture mpo olata kitoko. Batonga bakosa. Pour tout contact, papa, maman, bana, mpo na biso nyonso tu babetela yo lisolo te, luka Rose Couture mpo olata kitoko, bavwati te. Tala na ngengi eh, batonga bakosa bavwati te. Voilà. Merci. Merci beaucoup, na prophète Verlin. Et là, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de notre émission. Alors, prophète Verlin, rapidement, dernière question. Parce que lelo na soulevaki point moko très important que non, yo oza na baappui te, église na yo Salem eza moke et tout et tout et tout. Mais lelo tomoni ke non, eza moke te. Naza na bandimi plus de 300 400. Voilà. Moke na sens que soutien. Oza na soutien te. Soutien eza te, na appui te, ndenge bango baza na bapartenaire na bapoto, bango bato basungaka bango. Ata alobi ne mensonge, ata aleki na TV, aleki na émission depuis dimanche, alobeki bonzambe te, mais aza moto moko atindi 1000 $ azali. Voilà. Mais biso Mais parmi sikoyo babiloko oyo esalaka ke non, lelo moto akóma grand, parce que lelo tokómi na bagrand prophète na bapetit prophète, bagrand pasteur na bapetit pasteur, bagrande église na bapetite église. Alors, parmi babiloko oyo ezali kosalaki bato bakóma mpe bagrand et tout, bakóma na bapartenaire ebele, ezali kosakolela bato na batelefone: "Allo mon frère, namoni oza na chambre tel, oza boye, oza boye, oza boye. Allo mon frère, namoni oza na avenue boye, esika boye, osala makambo boye. Allo ndeko, namoni kutu na katikati ya mipende na yo, ndeko mwasi, katikati ya mipende na oza na tatouage boye." Babiloko wana, ntango bamonake no, ah, prophète wami naza moto mpenza na ya baprophétie pene ya tantan yango, peut-être ezoya na bato ebele. Est ce que yo taki prophète okosala biloko ya bongo te pour que non, lelo mpe okóma mpe renommé nde baninga mosusu baza Bon, renommé? Kokoma grand to grand te, to grand église to grand église te, elingi bakaka te. Fosala babiloko ya bongo epa Nzambe, ki grand te na ki grand na petite église na petite église, epa Nzambe biloko wana eza te. Kokoma mpe grand ezaka te, fo sokola bongo mingi mpe basokola mpe kaka bono oyi bongo. Oza na Ngengi bobe, avenue Mapanzi, na Ngengi église, na Ngengi avenue Mapanzi ezaka te. Prophète basokola bongo te. Namoni yo oza na hotel na avenue Mapanzi na Ngengi, nga aza na Bandali, Ngengi avenue Mapanzi ezaka te. So alobi ke Nzambe ayebisi ye, Nzambe ayebi nga ke oza na hotel, oza na avenue Mapanzi. Avenue Mapanzi ezaka te. Ya biso sikoyo, Nzambe moto akosi ye to ye moto akosi bato? Ye moto akosi bato. Ah papa Dona, ngai avandi boye, ekola orienté nga mpo na yo na beti eloko moko boye ayeke lokuta te. E kolo alobi avenue Mapanzi eza te na Ngengi, mais ye alobi Nzambe ayebisi oza na avenue Mapanzi. Ye moto akosi bato. So wana oza grand grand ya kokosa bato bien koma. Mais Nzambe mpe akolakisa prophète ke namoni mwasi na mobali na kati ya hotel, bamoni baza mitakala. Nzambe mpe akolakisa mpe prophète? Bon, nga aza l'église, so moto aye prière, akoti boye na aile prophétique, nakomona. Non, en plein culte bo obengi ye mpe na téléphone, obengi ye mpe na téléphone, ozwi ye mpe. Wana eza mensonge tout fait. Naza ta kocritiquer motu te, mais tout fait eza bato oyo nabengi yo, nabengi kingani, nabengi kingani, tokosala boye, tokopratiquer boye, tokosala boye, nakobenga bino, bosala bosala bosala, c'est ça. Bayokaneli yango. Mais oui. Baplanifier yango. Mais oui, clairement, clairement. So nakosi kola public vi nanga Verlin. Ah bon? Oui, moi c'est mensonge, papa, mensonge. Totika babiloko ya baprofesseur ya bongo, eza mensonge tout fait. So kola molisi eloko ya bongo, jamais, jamais, jamais. Nzambe aza Nzambe désordre te, aza Nzambe ordre, papa. Nzambe komolakisa mitakala bato na kati ya hotel? Mensonge, mensonge, papa. Mpona koma grand, ngai Verlin, il faut nasala baacte ya bongo te. Mpona koma grand, Verlin, faka nasokola bongo te, nakokoma grand. Eza peut-être faut dénoncer bato mpo koma. Non, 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 nakokoma grand na temps opportun oyo okola bongisi mpona ngai Verlin. Je suis pas pressé. Malemi malemi avec Nzambe, ta na ye ngo ezali, ngo wana ezali oyo abongisi ezaki Verlin akoma grand. Kokoma grand ou pas, epa Nzambe ezoloba eloko te, pardona. Voilà, merci, merci beaucoup prophète Verlin, merci prophète Verlin. Donc telema na biso. Ça dérange pas, pardon. Telema na biso. Ça dérange pas. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission, mesdames et messieurs. J'avais reçu pour vous le prophète Verlin Akolo, azali habituel ya émission na bino Grande Causerie, et ça fait un bon moment ndeko monde on a dit par rapport ya ba prière, ba temps, parce que alobi ezali mabe na un serviteur de Dieu kolekaka na ba émission de lundi ti de dimanche ti dimanche. Oza na temps ya koprier te, oza na temps ya kotanga Bible te, oza na temps ya kolendisa bana na Nzambe te, donc oza na temps ya kozwa mosala na Nzambe te, okomi kaka na temps ya kosala makambo na ye moko. Peut koma bien. Voilà. Du dimanche au dimanche peut koma bien, parce que eya mabe koleka bongo chaque jour. So peut koma bien dimanche, lobela mpe ata Nzambe na kati. Voilà, ntango ozoleka na baémission na yo, omona mpe ke non, 30 minutes olobeli makambo ya Nzambe, ata mo 5 minutes makambo na yo mosusu. Voilà, parce que ekoma mabe, parce que dimanche moto alobi kaka bamise mokili. Nalati Versace. Voilà. Mokoto nini? Non, bato baza kuna, baza mposa kolata mokoto na yo te. Papa, te biso parole de Dieu, bato babonga motema, c'est ça. Ekoma mabe à partir wana, mais ekoma malamu, ekoma mabe à partir wana. Ça veut dire dimanche, dimanche aloba kibonzambe te, mpe kwa malamu dimanche, dimanche ekoleka yo te ya peuple de Dieu wana malamu, c'est ça. Continuez toujours à vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. Également, vous continuez à copier sa confiance na biso, na bino plutôt, na émission na bino, Grande Causerie. Merci na Gédéon Loa qui sima ba caméra également. Merci na Jordan Panzou qui a réalisé l'émission. Également, Jonah, l'homme de la panne, je te dis merci. Ça arrive en bas là. Je vous dis tous, sur toute la grande équipe technique. Il y a Nouvelle Tendance, merci na bino, merci na abonné, merci na bato nyonso ba contacter biso. Alors, le numéro Prophète Verlin est affiché au bas de votre écran. Pour na ba précision, pour na ba question, il est libre, il prend son téléphone. Katsamo, je vous dis au revoir, à la prochaine. Merci. Merci, Merci Pardonna.